akosala mabe, akokutana na ye na nzela. Akebisi bango ke bazali na au service ya peuple. Akebisi bagouverneur nyonso to bazali wana, voire même le petit frère ya Joseph Kabila, Zoé Kabila. Akebisaki bango nyonso tout. Il fallait nanu abanda na Azotya le peuple d'abord, aza na bolingo ya mboka. Le ventre d'abord. Il fallait nanu akebisa petit frère na ye akendaki na Turquie na mama lokuta ke no ye atindi ye na Turquie. Il fallait nanu banda kokebisa nanu bandeko na ye. Bandeko na yo? Oui, leki na ye moko akendaki na Turquie koluka soki ko, mais c'est que azalaka na ye déjà, alobaka na ye déjà, alobaka na ye. Combien de ministres, écoute, en fonction à suspendre, longo bango na mosala? Oyebi yango te? Batangela oyo bakomo Jules Mototo, bagénéraux mosusu alongoli. Motema na ngai ekumisa yo. Nakende wapi soki na yo te? Ntango motema ekomaka suka, opesaka ngai eyano. Ata na mpasi, ngai nakotika yo te. Natingama nanga kaka se yo. Otelemisaka makolo na ngai esika basusu bazinda. Ata namoni nzela eza molili, nakobanga molili ya nzela te. Olakisaka ngai nzela esika natia lokolo. Ai ya miso na ngai ekomi mai ya komela katikati na esobe. Obongoli pasi na ngai kolela. Oyo ya ngai ekomi lelo kosika. Oyo nazangaki lobi, lelo oyo ekomi ya ngai. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, et merci na bino nyonso bozolanda biso de partout. Merci na ba oyo basoutenir mosala oyo, merci na ba oyo bapesa biso toujours confiance na mosala tosalaka. Merci na pasteur Fezamisi ya la bouche autorisée de l'Éternel na ngambo Zurich, na filo mokwa ya motema Bibense de Homo depuis Londres, na mama Gisèle Kelo motema papa Emmanuel na Boston, le frère Papi Konge na tozi toujours sorti album Qui sera sauvé. Nzambe alola amona mama Mami Mbunga motema papa Blaise Mbunga na Suisse. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nzambe aboyo toya kozwa ye lisusu wapi na manza ozosalela biso. Lelo toyambi lisusu ndeko na biso Jules Mototo. Tokomeka kozwa na ye basujet mwa ebele, mituna ekozala mpe tokotuna ye mituna oyo ke bandeko bapozaki biso. Shalom, Jules Mototo. Shalom, papa Alvin. Eza esengo koya na émission na yo. Oyo ezalaka émission moko, soki torater yango déjà, ekomaka ba bato bakomaka kobenga, baotuna Jules azomona te mpo ya nini. Vraiment, eza esengo mingi lelo koya koparticiper na émission. Je suis tellement content ya koyeba ke lelo bato ba eza kose soucier na absence na biso, mpo tozomonana te. Mais ya motu ezali ke lelo Congolais ayeba ke sans unité tokolonga te. Vraiment, Jules Mototo, bando balanda biso, Bruno Tshibala awuti kodémissionner, mosala ya baministre na ye nyonso tu esili. Okoloba nini? Eza non événement, non événement, parce que eza non événement en fait. Comment il fallait démissionner depuis kala, mais avant eza na po nini? Affaire courante, bayiba, bazwa ngonga koyiba bien bien bien, parce qu'il y avait pas trop de contrôle, rien d'important. Vraiment, ndeko Jules Mototo, na nde ozomona makambo arrivé ya Moïse Katumbi, Bruno Tshibala auti kodémissionner, ozomona mopepa wana mboka ezokende ndenge nini mpona gouvernement oyo ke il faut Félix abimisa gouvernement na ekami te na ministre na ye? Gouvernement ya occupation wana ekosala wana. Comment? Eza gouvernement oyo Yo oza sûr te, ozopesa mwana na ndeko na bino chance te ya kotravailler, Jules Mototo? La bonne manière ya kopesa bango chance ya kotravailler eza ke bayebisa peuple congolais vérité sur tout ce que nous connaissons, et cette vérité, ndenge no bazoloba bango. Est ce eza na importance na moment oyo? Bato batangaka Bible lokola oyo bolobaka nini, la vérité fait quoi? Sauve, non? Ok, mais Mototo, bando bazolanda biso, olobi ke gouvernement moko ekozala na sens te, ekosala eloko moko te ya baoccupant. Olingi oloba nini par là? Eza un non événement, parce que bato bakoya wana, la plupart baza bamiyibi. Okebi te, les mêmes personnes hier qui ont volé, les mêmes personnes demain qui vont encore revoler. Ozomona, mpo na nga vraiment, namoni yango eza non événement. Et puis tos'attendre te eloko ya molongo kuta place wana. Mais mototo, tomoni mpe ke Félix, alors ayambaki bagouverneur, Félix akebisi bango, alobi ke oyo akosala mabe, akokutana ye na nzela. Akebisi bango ke bazali na au service ya peuple. Akebisi bagouverneur nyonso to bazali wana, voire même les petits frères ya Joseph Kabila, Zoé Kabila, akebisaki bango nyonso tout. Jules Mototo, yo ozomona makambo yango ndenge nini? Il fallait nanu abanda na Azotya le peuple d'abord, aza na bolingo mboka. Le ventre d'abord. Il fallait nanu akebisa petit frère na ye akendaki na Turquie na mama lokuta ke no ye atindi ye na Turquie. Il fallait nanu banda kokebisa nanu bandeko na ye. Bandeko na ye? Oui, leki na ye moko akendaki na Turquie koluka soki ko. Mais ce que oyo eza important eza ke non, tosi toyebi na biso oyo eza, tozela mpe eloko malonga te, kokuta ya malonga mpe oyo tomona bakosala eza nango wana te. Mais c'est que nous, nous voulons que ye aza na vérité envers le peuple. Jules, vérité en bozoke, vérité nini? Occupation depuis du 97 sikoyo, tokoloba ngo, tokolemba koloba ngo te, papa. Mais nakoyoka ye koloba, akebisi bagouverneur ke oyo atambola mabe, oyo atambola bien te, akutana na ye na nzela na ye, basanction ekozala, Jules. Azalaka na ye déjà, alobaka na ye déjà, alobaka na ye. Combien de ministres écoute en fonction asuspendre, alongo bango na mosala? Oyebi yango te? Batangela oyo bakomo, Jules Mototo, bagénéraux mosusu alongoli. Eh. Oh là là, distraction. Donc yo ozomona raconte ya président na bagouverneur, ozomona oke message ayebisaki bango wana, ozomona ngo neti ke eza nango eloko moko te. Bato bayibaki lobi nde batindi bato yango bakende bagouverneur kuna. Kasi aya kotya discipline te, ye moto avote bango te. Discipline fo Ye moto discipline anome bango kutu te. Discipline fo bango na kati ya UDPS, na parti na ye, ya tata na ye. Mais parti na bango ya famille. Félix aza so président ya UDPS, akomi président ya biso nyonso tu. Te. Ya mboka. Akomi président, bon, bapesi ye présidence. Oh là là. Par quel canal? Il y a un parti politique, vous avez Peuple UDPS, non? epesi ye bokonzi, Eh, peuple wapi, evote. papa? Non, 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 faut pas kobaka peuple. Loba Kabila apesi ye pouvoir. Ah, Hein? Seigneur. Loba Kabila apesi ye pouvoir, kobaka peuple te. Peuple apesi ye pouvoir e na ese bato bazocontinue kokufa na Beni, bazokufa. Kasi maleme maleme, kimi ezokota non. Na Kasai, na mona bato bakokufa. Maleme malembe. Hein? Pas même soki ke 5 mois, pas même 6 mois, bolingi ke Félix akotisa kimia, abongisa mboka yango na mbala moko, Jules, ata yo moko. Eza trop simple. Hein? Trop simple. Même nga Jules oyo, Jules oyo natelemi 15 jours, nakomi président na mboka oyo wana, okoma soki nakoma représenter, mais parmi les gens qui vont diriger sur ce pays, kombo na ngai eza na kati. Il y a, il faut dire au peuple la vérité, il y a tout, il y a, eza na makambo ebele eza korôder sur le Congo, eza na source nango. Faut okende na source to banda koya malembe malembe po okende, parce que na miniti esenga ba homme politique, hein, lokola ba Kim Jong Un, masa wana monene, matama wana, Kim Jong Un, bato ko babongo, c'est-à-dire aobanga nde kutu Amérique te. Azwi bamine, bauranium wana kaka na Congo awa te. Hein? Et puis vous, vous avez tout, bozolenga. Hey! Faut koarmer la population, koarmer sens ya compréhension. Maintenant, ce qu'il faut faire, il faut qu'on s'unir comme un seul homme, kotala leadership moko, tokotelema nango mpe totelemisa mboka. Parce que soki Iran atie mbanga na États-Unis lelo, c'est parce que Iran komi na arme nucléaire e baminerai wana bazozwela yango wapi? Na Congo. Nous devons faire un effort biso moko mpe. Un jour, les jours mpe Congo tokóma na arme nucléaire na biso, esili nana ngo amoni na so congolais. Et les blancs le savent très bien. Le jour au Congo oyo okóma kaka etelemi boye, esili kuna. Troisième guerre mondiale eyebunama kutama te, eyobunama ne awa. Voilà. Mototo Jules, pourquoi okoki te ke ochange mpe modèle na oyo ya elobeli, kopesa nanu Félix yango temps, mokonzi ya mboka na oyo bino bozolinga ye te, oyo bandeko mosusu bazolinga ye? Toza 80 millions de Congolais, tokoki jamais kopenser lolenge moko. Eza na bato bazotala kaka intérêt ya libumu. Eza na bato baotala intérêt juste kaka Kinshasa, eza bato mosusu baotala intérêt ya Congo, eza bato mosusu baomona Congo grand plus que l'Afrique. Mo badimension tozaleli, eza impossible na kozala na langage bongo oyo ozoluka nazala nango. Olingi lobi na awa vraiment bandeko na ngai Chilombo, non, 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 je parle du Congo. Même lelo naza koappuyer président Martin Fayulu, vraiment nakomi koappuyer. Le jour oyo akoleka en dehors ya opinion ya grande communauté congolaise oyo toza nango sur l'occupation oyo ya mboka na biso, sur le massacre, sur un balkanisation prochaine na mboka na biso oyo bato baza tozobundela yango, appuye babiloko ya bongo, biso tokobalukele, tokobalukela ye. Eza likambo ya individu te, eza likambo nde ya Congo. Et dès lors Congo oyo kozala debout, et c'est ça tokopasila makambo mosusu. Mpona changement ekota na Congo nde yo ozolingela, esengeli kaka Martin Fayulu akoma président? Non, non. Parce que esengeli nini alors? Esengeli yo, nga, biso bacongolais nano toyeba place ya Congo oyo sur le plan mondial. Sur Et le après? plan, sur le plan économico mondial, nous avons quelle place? Il y a d'autres pays dans le monde baza kaka kovivre kaka mpona kolona bafleur, mais biso toza na terrain, toza na baterre arable oyo kutu toza même ata exploité te. Donc quand on continue kozala pauvre, eza likambo yakoyeba koréanimer montagne na biso. Et tout ça passe par un par comment esenga mpe faut politique ezala booster pour que mama eloko moko boye, mais eza booster te. Le vrai changement eza te komona biloko na kati ya sani, eza kocomprendre biloko faut vanda na kati ya sani e koconserve yango mpe kobatela yango. Le vrai changement eza kocomprendre que non, oyo aza na face na nga aza congolais, na aza ndeko na nga congolais, toyeba kosangana na ye, toyeba kozala uni mpona koba kodéfendre mabele bakoko na biso. Le vrai changement eza koyebisa na bapoliticien bastopper aventurisme, plus question ya bamambo ebele ebele mpona baintérêt na bango, mais non comme intérêt ya peuple. Le vrai changement eza les jours oyo congolais kocomprendre que on ne donne pas à l'étranger tout. Voilà, merci beaucoup Jules Mototo. La fois passée obeta lisolo moko boye ya ndeko moko ya oyo afongolisaki dossier moko judiciaire contre l'ex président Joseph Kabila, ezalaki nani? Dossier? Ouais, ya américain moko, olobi kutu oyebisaki ngai yango. Comment Oh, il s'appelle qui encore? Son nom, Amer. Ouais, Amer. ok. Amer. Lisolo wana eza ndeni? Amer a dit ceci: soki Kabila aza kosimisa na politique congolaise, akosala tout na niveau ya ONU kuna bavote une comment, bon, bavote babiloko bavotaka kuna, soki loi, soki nini, résolution, pour que bayeba kofungola nani moko pénal, dossier moko pénal ya massacre allant de 97 soki 96 ti na 2019 na kati wana, parce que l'héritier valable lelo ya AFDL, c'est Kabila, non? Et à ce temps là Kabila, il était militaire. Aujourd'hui Kabila comme milliardaire, c'est grâce au Congo. Kabila, qu'est-ce qu'il avait vu le temps Mzee Kabila okita na aéroport ya Njili, Kabila azalaka ndenge nini? Motu moko azoleka na atala babutu nini nsima, tala kingo molai. Il avait quoi? Il n'avait même pas rien. Mais aujourd'hui, c'est Kabila qui prend le terrain d'autrui, aza kokozango lokola ya ye. Eza biloko ya l'état, ezokozonga na maboko ya l'état. Par là, qu'est-ce que je veux dire? Kabila a des dossiers, des dossiers trop noirs. Le fait qu'azali d'abord patron, représentant valable ya AFDL, et à quoi assumer yango dans l'avenir. Et pourquoi tomonaka ngo na baprésident ya libanda te, ke ya Europe te, ya Amérique te, ke président moko alongo na pouvoir, il faut balandela ye? Cas ya Kabila, cas ya Kabila ezali eza spécifique. Comment? Kabila est issu d'une rébellion oyo tata na ye, entre guillemets, Mzee Kabila oyo babomaki ye, azalaki chef ya groupement rebelle. Groupe rebelle wana babengaka komba AFDL, ezalaki mixage, les armées rwandais, rwandais, burundais, ougandais, y compris aussi avec les Sud-Africains bazalaki na kata wana. Oui, nde baye kolancer. Mais non, le fait que le père akufi, bazwi moko Kabila, basali bakomisa président, automatiquement tous les massacres ya batingitingi, tous les dégâts collatéraux ya AFDL na motu na ye. Oh, nde yango wana na oyo ye moko pasali etant que kozala mokonzi avec tout ce qu'il a. Parce que bino ezodérange bino ndenge ke Kabila atiki pouvoir na lolenge moko ke tobanda kopense te ke kosalama na kimia nyonso. Eloko ezodérange Passation esalami na kimia dela na silisa papa, edérange bino ndenge mokonzi ex président na biso avandi na ye na kimia, c'est là ekomi kodérange bino kokoma? Oyo ezodérange biso ezake no makili ya bacongolais. Ezosenga justice, mais nani bapesa yango justice te? Nde eloko ezoderange biso yango wana. Justice na bino ezalaki Kabila faut akota prison. Tous les criminels de grand chemin qui sont des généraux, des ministres, des députés, baleka na esambiselo te, papa. Okufa ndeko na lisasi libanda. Libanda epa nani? Non, il y a une juridiction oyo ekosala mama libanda na ya kati. D'abord biso moko na kati awa, il faut qu'il y ait comment, cour pénale internationale pour le Congo esalema awa, ezwa na bagénéraux rwando congolais oyo basalaka na ntongo aza rwandais, na midi ya congolais, na 20 heures azongi Rwanda, Uganda. Kozwa bato nyonso wana, kokanga bango, kozwa mpena bango, mpena kosambisa bango, bakotaki armée comment et comment ils ont fait des massacres, et koarrêter bango. Bamosusu soki moyen te, kozwa bango comme d'ailleurs soki moto abomaki ya kofusiller bato, la meilleure façon ya kosunga ye, il faut le fusiller aussi. Ah oui. Oza motema mabe. Motema mabe. Ntango abomaki bato wana, oyebi combien de familles ezali ya kobeba parce qu'ils ont perdu un papa ou un oncle à cause vraiment barebelles wana? Chrétien, Bible ezosengeke. Bible elobi soki otie litanga, bazwi bazipoli te, mosusu botie bazipoli wana, eza Bible. Vengeance eza ya Nzambe. Te, tout se paye ici bas. Pourquoi kaka na Bible bango te? Nyonso esama na sa mona te, tout se paye ici bas. Ntango osali moninga mabe, osatanda quoi? Et après cela? Les résultats eza kodemander réparation. Après réparation, maintenant tokende na banouvelle base. Maintenant tosangani biso nyonso, peuple, tobikeno te bwa politique, bosalela biso tochange mpe le cycle politique, quoi. On ne peut pas avoir 700 partis politiques na mboka moko. Créons de courants politiques. Oza moto ya UDPS te, oza moto ya clan socialiste, bocréer courant na bino, tokei na bapréliminaire, baprimaire, de là boluki bacandidat bango président de la République na bino, et ça va nous aider. Mais oyo kaka 500 partis politiques babisi 500 candidats président, c'est du n'importe quoi. Mais est ce que kozala mpona fierté ya mboka te, lokumu ya mboka te, ke non, botala na RDC, élection esalamaki, ex président na bango asali na ye mobulu te, azotambola na ye normal na mboka, ezala na mwa lokumu moko boye esalaka wana? Le vrai lokumu ya Congo, c'est d'abord un, l'occupation rwandaise ezali libanda ya Congo; deux, que l'homme congolais akoma mpe milliardaire, millionnaire, des Congolais, parce que tout ce que nous, nous avons, tokozala la pauvreté; trois, justice moko ezala équitable pour tout citoyen congolais, oza nani, oza nani te, tous nous sommes des Congolais; quatre, créer de politique ya émancipation ya bajeune; cinq, créer une armée forte au cœur de l'Afrique; 6, déterminons l'état que nous nous voulons que mboka oyo ezala; 7, déclenchons le développement en Afrique; 8, notre spiritualité tant que bantu. Jules Mutoto. So nakoti na point wana, olingaka tokata. Bandeko bazolanda biso, obetala lisolo ya nini, ke oyo bazolinga bafongisa dossier mpona mokonzi na biso ya kala ya mboka, elongo lisusu CPI ekomi baaméricain. Mais ceux qui dirigent le monde, c'est les Américains. Ceux qui dirigent le monde sont américains, mais ces pays, il n'y a rien d'important là-bas. Mais il faut début tous s'en charger na bato bazotangisa makili ya bainnocent kolia ba CPI wana. Il faut peuple, un jour peuple à cause le jour où peuple congolais s'en charger na Kabila, kenga kati wana, banyama mosusu bakoliama. Et comme il y a l'État congolais, l'État zwi yango, c'est le jour où vous comprenez que non, congolais azalaki na kanda. Eza eloko na ye moko te, bien te. Eza bien ya l'État. Azwi mbongo, asomba yango wapi? Asala commerce. Kasi na mosala asala, non? Asala mosala. Na mosala asala, papa. Non, papa. Adirige mboka na mosala asala. Il n'a pas dirigé un pays comme le Congo, il a détruit le pays. Diriger un pays, eza koambale makambo ebele ya malamu pour ke mboka ekende. Il a détruit le pays. Jules Mutoto, oyo ezobetali yo, tala sikoyo caméra so wana na peuple bayi mboka bazolanda yo, juste pendant 2 3 minutes, nayebi te, message oyo euta vraiment na motema na yo. Message euta na motema na nga déjà, oyebi yango, eza occupation tosi toba yango. Mais voilà, encore une fois, merci, merci na bandeko nyonso bazwaka toujours libaku ya kolanda baintervention na nga sur bachaîne câblé oyo eza na Kinshasa, c'est-à-dire bachaîne YouTube, mpe na babandaka nga na Kinshasa na baradio mpe na batélévision. Napesi bino merci. Merci d'abord parce que pendant moment ya absence moke, vous avez appelé, écrit, Jules ozoyokana te. Mais pour arriver à faire des émissions, ça demande tout ce que vous savez, les moyens. Et je suis d'abord content de ndeko na Edgar Mokonzi pour na passage na ngai na baémission na site na ye, ça m'honore. Ya solo, j'étais victime d'abord ya javel. Boyebi na kota Mont Ngafula, soki mbula ebeti te, bokozwa mai te. Et en mettant de javel na kati ya mai, ekotaki na liso oyo. J'ai fait presque 2 à 3 jours. Vraiment, il fallait nazala na bamédecin. Puis lelo Nzambe asali ngolu. Je me suis dit, mais quelque soit ndenge ezobetisanga motu, naotya bakisi na kati, mais maintenant ça va. Voilà le message: le 6 juin, c'est le jour de ma naissance. Naza na esengo bokomantaka, bobengaka, bokomelaka ngai. Naza na esengo na bamessage na bino et tout ce qui va de pair ya kopesa ngai esengo. Wana eza message ezalaki beaucoup plus mpona bato bapuyaka biso. Maintenant, le vrai message ya solo mpena makasi ezali message oyo ya to se perdre te. Lamuka eza état d'esprit, eza plateforme oyo bango baza nango, bapoliticien te. Et nous avons des idéaux toza kodéfendre et bino moko boyebi yango. L'avenir de notre pays ne réside pas na baindividu lokola baoyo toyebi, mais l'avenir de notre pays réside dans notre façon ya komona mboka oyo. Mamboloba eza ebele, eza ebele. Napesi bino merci. Tozala toujours soudé. Bozosoutenir biso matin, midi, soir. Boyebake tokolâcher te. Naosala descente na Bandundu mpona kokende créer des émissions populaires aussi, où nous allons parler ya kolonga kolaver Martin Fayulu na eloko bazoluka bakota yango na mito ya bato ke non, c'est lui qui est le déclencheur ya massacre ya Baluba, la chose qui n'a jamais été faite par Madidi. Et en ce sens là que tosala descente na Bandundu, y compris na Bakongo, na Kikwit, partout ntina Kenge. Tokokoma mpona toyoka bandeko na biso ya bamundundu sur le mensonge oyo bazoluka balatisa bango na nkombo ya Fayulu. Alors l'heure est grave. Oyo biso totelemi, tozobanga eloko te. Il y a un Dieu qui nous protège, Mungu wa milele, Mungu wa uzima, Mungu wa ushindi, je l'appelle comme ça. Et c'est vrai, l'heure est très grave, mais esengeli tous s'unir comme un seul peuple, toyeba kodéterminer ce que nous nous voulons dans ce pays. Distraction eza makasi, c'est pas bactère politique, mais nous devons rester toujours vigilants mpona koyeba kodéfendre mabele bakoko na biso. Après kouta Bandundu, ntango tokoya nde tokoyeba susu koorganiser mwa bastructure kilikili mpe baactivité kilikili apene ya Kinshasa. Mais sinon, napesi bino merci, bozalaka ebele kosoutenir biso. Merci beaucoup, papa Alvin, na ngonga opesi ngai koya kointervenir. E nabandi ke soki bozomona nazomonana te, eza ye te, eza parce que ça arrive que heure moko oza na moyen ya koleka boye te, ça cause parfois des petits problèmes. Mais sinon, je vous assure que mikolo koya mpe bokolembanga, parce que je vais me déchaîner kala mingi te, parce que comment toza nango, il y a un plan. Dès que vous découvrez plan wana, il faut créer contre-attaque nango, et c'est ce que nous sommes en train de faire ya koloba kolaver Martin Fayulu na complot eza sur ye. Sinon, napesi merci na bandeko nyonso. Le 6 juin, c'est mon anniversaire. Je serai content de recevoir des appels, des messages pour que nalekisa yango mpe bien, kosala ngai esengo. C'est vrai que na fin ya mois tozozala na badescente na Bandundu. Je présume naolinga le 5 nazala na Kinshasa pour que le 6 na fête anniversaire na ngai na elongo na bandeko na ngai oyo bazalaka na nga, topartage ne fisika tama ya komela. La plus belle de manière eza kose retrouver na bango bazalaka na yo elongo et tokofete yango ensemble. Vos appels ekosala nga bien, vos messages ekosala nga bien. Na mutu combat tozocontinue yango, tokolâcher te, tokolâcher te. Bato nyonso baza kosoutenir le président Martin Fayulu Madidi, boyeba yango que non, vous avez aussi Julio à soutenir, parce que tokosala descente na Kikwiti, na Bandundu, na Kenge, na bamboka nyonso wana, mpona esika babaki ke non, o ya eu de massacre awa. Tokolobisa population na tokotuna bango e tokosangisa communauté ya Baluba na bato ya Bandundu, balancer message moko clair: toboyi eloko bazoluka bacréer division wana, balata yango Martin Fayulu. Toboyi yango, ekosalema te. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Jules Mototo. Merci na bandeko nyonso to balandaki biso. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na to ya kolobaki Nzambe botoko. Ye wapi émission eza vraiment conditionné te, mais Nde ndeko na biso akoti koloba, toza na mwa équipe technique wana, banini ekosengake. Donc eza vraiment na conditionné te. Merci beaucoup, Jules, d'avoir répondu à notre invitation. Merci na bano nyonso tobalandaki biso, à Arnaud qui était derrière la caméra. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na to ya koloba ke Nzambe tokoye susu.